Ça va, ça va, ça va. Ça va, quand même. Tala boye masube polina mobiloko soki nini ngo neti mabanga soki nini ngo na kati. Makasi. Solomon Ezaliawa. Date terrible. Selonga. Na kizaka kaka mama na biso azana milimu ma. Esprit petit nga lobi nzambe na kozwa sana ngomona na beli liboma. Beli kambo ko yela ngai. Pona yebi déjà. Po bato bakoya ko comprendre te que a komi boy pona boy. Esprit bisinga simba sana. To yebi na yebi si petite sœur to benga papa leki na biso oya fanda ka kuna. To expliquer nanu na makambo nyonso ezoleka. Papa to expliquer papa leki na biso atikala ko répondre biso eloko te. Alobi pe eloko te. Donc place tout le monde na papa leki na biso na to mona ye kaka suspect po papa na biso pe na ndako moko suspecta ka papa leki yango okomona ye mama na biso za na kati ya ndako oya yo okelala na shamba ba papa leki na yo eza na sens kini ope yango na sukulela pona mona kantine moko basukela ka bango misato na ndako tika na zwa kantine oyo na dinisa kantine nga moko na ke lisusu kuna na ke mona mwa ndambu pe ya masuba kaka le même solo wana na oyoka yango pe na oyoka na kantine na boti na maternité kutu bato bazotuna ngai yango mwana mwasi wana kwanzaka pona azokuanja pona nini na kwanjaka kaka ozopesa mwana libele ozokuanja kaka obimi na maternité ozokuanja kaka après 2 mois mwana wana yeke kozwa mukusa oya bébé muso oya bébé donc tokomi mal à l'aise pona nini te batika biso ba mikolo tozala na biso na mukusa wana batika bana akoma batashi na tamboli na basali ya nzambe nyonso bazoyebisanga ke source likambo eza epa mama na yo mama aboti biso mama oyo aboti biso nga moko na miso na nga leki na nga azo voyager alinga voyager bazo voyager ye na mbali na ye banda loba kende matadi poto totala yo papa tile le voyage ba leki na nga koma compliqué tile mais voyage ya musala. Shalom, shalom peuple de Dieu, bamouré ya bravo Jésus, nzamba lola apambola bino yo mutozwi libako ya kolanda biso to kolandanga na moma oyo. Nayebi ete bolingaka émission mingi bravo Jésus. C'est pour cela nde naye ko lancer mbela oyo epa ya moto malamu onyonso azali na bosenga ya ko soutenir musala ya nzambe po ekende de l'avant parce que nde balobaka ke l'évangile est gratuit mais l'évangélisation esengaka ba moyen à travers ba moyen wana nde toye epai na bino ko senga ete par rapport ya likama oyo ekomelaki biso na mboka Lubumbashi to perdaki ba instrument ya musala ou ezali ba caméra ba micro nde par là to lancer mbela oyo oyebi ete ozana eloko ekoki kosunga biso na musala oyo lumière micro ba caméra soki bokoki ko constater au mona ke tozo sala musala totikali kana 2 caméras ya pamba mususu eza ya koluwe nde par là tozana bosenga ke tozongele su tozana ba matériel na biso oyo parce que eza musala ya nzambe nde yo mutu opambwami na kati ya nzela ya bravo Jésus kozanga te obwaka libanga na kati ya musala oyo lumière na yo micro caméra okozala le bienvenu na kati ya musala oyo nayebi ke nzamba lola akozanga te kopambola o pona geste oyo kosala. Merci beaucoup. Bien-aimé dans le Seigneur, na pamboli bino na kombo na Yesu personne sur Bolanda ngai ngana za madame Sheila Mwanda la visionnaire de la fondation Sheila Mwanda. Bien-aimé, nous sommes en train de construire pour les orphelins.
la construction est en cours. Yango na ko solliciter bato nyonso ya mite ya malamu oyo balukaka place ya kosunga oyo balukaka place ya kopesa mbongo na bango tala place ya malamu ya kopesa mbongo na eza na orphelinat chez la Mwanda tozo construire mpona bana na bazanga place ya kolala te ole baza na bafamille ole baza na balabala ole baza na baeglise tozo tonga cadre moko mpona bango mpo bango baza lokola bana nyonso basepela. Bien aimé dans les Seigneurs, je regardais encore dans la Bible Nathalie histoire ya Tabitha. Tabitha, elle faisait les bonnes œuvres. Abandé kotongela ba apôtre ba tinique. Mais un jour à Koufa qui c'était vraiment fini pour elle. Mais eloko izong saka na bon ezali mal bolamo abandé ko sala pour apôtre. Bien-aimé, ne te fatigue pas à faire le bien. Alors je suis venue interpeller à toute personne qui a la bonne volonté, qui cherche où aider les enfants, qui cherche où donner son argent. Dans la place ya malamu ya kuchambongo na yo, totongi la banane sika, nzamba kozanga te kopamba la génération future na yo, parce que tika la nanunga mutute, c'est ce que je voulais interpeller, que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur touche nos cœurs ensemble, et tout tient ma bobo, tout continuer œuvre tout bandit, et qu'il est rapide, nzamba kozanga te kopamba. Je vous aime bien. Que le Seigneur vous bénisse, que la paix du Seigneur entre dans vos cœurs, dans vos maisons, dans le nom de Jésus. Amen. Presquegratuit.fr, le plus grand centre commercial européen en ligne où vous avez tout à un prix presque gratuit. Visitez nos rayons et faites vos achats en toute confiance avec un délai de livraison entre 10 et 20 jours. Ne manquez aucune offre exclusive en vous abonnant à notre newsletter dès maintenant et vivez une expérience shopping exceptionnelle sur www.presquegratuit.fr. Pour plus d'informations, contactez-nous sur Telegram au +43 681 84 11 84 09 +43 681 84 84 67 63. Presquegratuit.fr, qui aime payer plus cher? Personne. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Mbote balandi yo bazolandaka biso na kati ya chaîne chez Biso Télévision na émission malamu bosepelaka nango Bravo Jésus toyebisaka bino chaque fois tosalaka mosala oyo mpona koedifie libota ya nzambe nde mosala na biso ya Bravo tosalaka yango wana Yesu ne azalaka le réparateur des brèches motu moko te azali maître absolu soki eza Yesu te yango toyaka bino chaque fois il y a toujours des numéros toujours bappel mpona bandeko bakobengaka biso mpona baproblème ezokomelaka bango biso tozala na mpona kosala mosala ya nzambe parce que bilobi na biso ke non l'éternel Dieu bilobi ke le nzambe donc Yesu Masiya ayaki mpona kobebisa misala nyonso ya Satana c'est 16 ans mission ya Yesu na kati ya sa mokili oyo ya biso ya nzambe parce que bilobi ke Esaïe lobi amoni na kati ya tabi malheur na terre parce que le diable a quitté avec beaucoup de colère mpona kobebisa terre. Pourquoi terre? Parce que terre ezali esika oyo nzambe abe kokela ngana ndeko tozwa oyo na biso na kati émission oyo nzambe apambola ndeko ebele nzambe apambola notre président Cheikh Mokadi est-ce que Malidi Mokadi apambola Thomas Fabien apambola Elias ainsi que Mosolo na bosanité bandeko nyonso balandaka biso partout dans mikili ya poto en tout cas bambote ebele nzambe apambola bino mais lelo likambo to yambeza likambo ya somo ya likambo ko edifier bana na nzambe ebele yango na bisa biso à chaque fois que libota ozobota mela oko changer mobile oko changer mwasi mais la famille nzambe neta impose ka biso na kata famille mais faut esengela ka mutu moko ko otema pona ko kwesa wezali makamole kana kata famille donc je crois na ligno landa Bravo Jésus oh il y a beaucoup attention parce que ce sont des choses tant on yoki bande ko basi ba koloba ngamo senga passe pena ma on a ko comprendre que ce qui est souté en tout cas na vie na biso mutu so ko zo biso azalité mais tolanda vraiment bande ko na bokebi nyonso en tout cas na lobi tolanda awa ba remixer mes ate a ko pesa mbote zate mais ba te bande nyonso balanda ka biso na Bravo Jésus to pesi no mbote belé sans oublier na bo santé ba mambo nyonso soutien Bravo Jésus ainsi que ba topé bani ba s'adhérer na orphelinat o tozali na yango na kombo les âmes qui pleurent en tout cas bo s'adhérer bo benga numéro bo zangate nzamba zangate opambola bino na lombango makasi tokemba la moko et pas bandeko ba ekota biso na kata Bravo Jésus bandeko basini balé ba bilenge o basi bozomona oyo il y a des problèmes et des problèmes il y a grave mais na di bolandango avec beaucoup des attentions en tout cas na singa bolandango vraiment merci beaucoup mbote bayaya Mbote. boni boza malam Olo nzambe et mama komo nani Mama Elia. Mama Elia bo mama na biso mama nani Venika mama Venika mama Elia
En tout cas, merci encore une fois, Boye, Nabino, na kati à notre plateau, et bravo Jésus. Merci encore une fois, Nabopel, Nabino. Et Nabi, que vous avez chrétien, va que to banda, et lito sambe lanzambe. To prier. Nzama, ma coquinho, stopé sur merci. Tout ce qui moi, on a ça, le boko na yo. Tout ça, a besoin nzambe, que libota, oyo, le loma, kamba, niba loba. Et quand on l'a battu belé, et puis, besoin de délivrance. Parce que, l'équipe, na chemin, souterrain, na chemin à Jésus, Yesu Masi, Abilobi, il y a aucune condamnation, on a sur la carte na yo. Tout ça, toyo kabango, et puis que les beautés à Bananzambe, babika, pe babima na makam, oyo na komo na Yesu Masiya. Amen. Merci beaucoup. Entre vous deux, nani Yaya? Yaya Liboso, na kati sa famille. Ok. Yaya, malobaiza na mboka na. Papa, toza na problème sérieux na famille. Nga naza mwana Liboso, ye aza mwana mibale. Toza na mama na biso, abota biso alingaka biso te. Tobota ma 5. Baleki na nga nyonso babalanga munatikana na ndako. Natikana na ndako na cause ya nini? Selon ye ndenga lobaka. Soki na ye eza pona maloba na ye. Soko ya bravo Jésus. Soki na ye na bravo Jésus. Merci. Eza pona maloba na ye. Banda bu mwana na nga mama na nga botanga lingaka nga te na ye baka te pona ye. Même baleki na nga musuba yebisaka nga batuna ngai. Bazosoa na mama mwana no, mwana na yo nini onalingaka ye te donc na batu nyonso baza na mokili ndenge na yina mwana na yebi. Nga moko na yebaka te na sala ye nini. Mokolo musuku na lela na lobi soko za mama na nga te yebisanga pona yeba. Atikala ko yebisanga te. Atikala ko loba te menga na yebike mama na nga. Mama na nga botanga alukela nga banzela nyonso ya liwa. Ye moko alobaka. Mama oyo mo aboti. Mama oyo ya botanga. Aluke banzela ya liwa. Nyonso ya liwa. Soka zo telema zo loba na quartier. Mutu nyonso ayebi oyo ayebinga. Kende liboso totala yo. Ata mobali ya malonga te na nzela na yo. Ndengo zabo eliwaka ke tikali na kokomiso tina suka. Soki otali santé na nga nazala aboite. Ayebisinga kokomisa tina suka na salisa ba examen maladi moko te na nzoto. Na okendaka kokondaka kaka mais tozoluka kaka nzambe. Amen. Na koluka nzambe tozoluka nzambe. Makambu o nazo vivre na ngwe pa mama na nga na yebisa famille na ye. Na yebisa pe famille atata na nga réaction moko te. Réaction moko te. Tina kunyao. Mama na nga asala nyonso memanga tina banda kwa nga sans le savoir. Menga na kota te. Akende kuna kota ake ba yebisi ote mutu ngo voyage ki ayeli banda yebisanga te osana chance te mutu voyage ki mais ba prophète au place ngana kenda ko sambela ba yebisa nga ezalaki ndakwanga ezalaki ba pasteur te mezanda kwanga banga ba memao mais étoile nao esimbaki te balobaki mama o ko mema biso memela biso mwana te ayebisanga vina ngai ko tikala ko bonga te sans ye yenda tana vina ngana maboko na ye. Mama wa boti. Mama wa botinga. Yo mwana na liboso. Ngande mwana ya liboso leki na nga landi ngai. Donc na bana nyonso abota biso bana mibala yina biso mibala. Ti lelo toyebaka te likamuni na yinela biso. Na kosambela na biso. Na kotambola na biso koluka nzambe. Biso toyebeta ndako nganga te. Banda to banda koluka nzambe. Po toyeba réalité ya mama oya bota biso pona nina yina biso na tokota ndako nganga te. Na kokosa bino beba kosa nzambe. Amen. Nzambe asoluka. Ya oke lobaka bana oba okotelanga ndako nganga po babomanga. Bana oba okotelanga ndako nganga po babomanga. Mais to kompona ndako nganga oneza nzambe. Na luka moyen nyonso arranger na mama nanga asa mama nanga même azo yinanga na fuka mi na bengi ba papa leki soki na sala ki mabe limbisa soki na sala nyonso metikala kusimba te
papa na biso abota biso bazala kaka na ye amonaka ke mwana oyo atikala ye moko na ndako namonaka mabe asalaka te moko azo défendre nga apanzanga sango famille nyonso bayebi quartier nyonso bayebi nga makango ya tata na nga talaka nazo vivre na petit chéri ake na ndako ya chéri wana ke bisa babokilo na nga kuna ke bino bolinga libala oyo te abimaka na tata na ye Yesu pona nini po papa azo défendre azomona ke mwana ngo ozoyina mwana moko oyo nazomona mabe oyo ye azosala te. Sala, Just et Abolingo pour n'avoir orphelin. Na Orange Monnaie, plus 243 84 701 00 82. Orphelinat, les âmes que pleurent, avenir, Yaba Orphelin. Musala na ebiso soki tozo landela ye na makambo ke toloba za ndoki po toza na baepreuve ya makambo azosala eza ya kindoki mpo nga na boti mwana nga na koyina mwana nga boye te quelque so mwana nga bomi mutu likambo eza na koyina mbala moko te mwana nga ntina motema ke ezala balocataire ezala bato nyonso fona bana kofi o mutu pamba oyo akotikala kozala mutu te na vi na ye wana maloba mama botinga na kosala bongo ba acte oyo ya pozaka makambo oyo ya salaka yango to kondanaka ye ke aza ndoki po toza na ba épreuve makambo ebele oyo kutu eza ya koloba awa te makambo ebele ba épreuve oyo tozomona ke ye mama ona aza ndoki peut-être biso bana oyo ndenge ni oboti 5 bana olongoli bana mususu olingi oyo mususu ozolinga bango te c'est que biso bana oyo tozokoya mpeshe makambo oyo ye azolinga azosala te yango nde yina biso mama wana ndenga mona ke papa aza neti na mwa ngambu na biso aza na ngambu te me biso papa na biso azaka juste soki tofandi na ndako amonaka ke likambo oyo te mama oyo ndenga mona aza na raison bana oyo ndenge na moni baza na raison azaka juste et en plus biso papa na biso akabolaka te ndenge tobotama ndenge alingaka bana mais soki ngai akozala na kote na nga ndenge ngai nde mwana na tikala na ndako mokolo aloba akanga chance na nga nyonso na kotikala kobala te na vie na nga na kotikala kobota te. C'est-à-dire nous osabo tikali kobala te na tikali pe kobala te na tikali pe kobota. Nous zape na mwana te. Na zape na mwana te na zaka kana ndako ya ba parents. Et en plus ko za na ndako ya ba parents ngo soka lambi ya ko privilégier ndeko na ye semeki na ye mengate mwana te. Na kipaka kutu te na konzala ke même 1 mois 2 mois na liaka na ndako te na zakuna te. Mais papa en tant que parent azopesa mbongo nazana mwana tikala na ndako azoko mitungisa pona nini boy donc du fait azoko mitungisa ye muteme eza ya kobeba na koyeba plani na kosalela ye po siko yo mama soko sade hena nzela ya komema mwanga na komukulu na oyeba place baso memanga ata kuna zoke nazotala nazoyeba ke place o muto aso memanga place ya nzambe place oyo na komukulu seke yo mama soko komi na makasi ya komema mwana oyo botie pa banganga seke mobali no salaka ndenge nini komona ke mobali wana alingaka mwana ndenge alingaka mwana oyo ngana kolakisa ye pona solo basoki nazokosa nzamba azaliko. Pour la première fois mama wana ngana mona ba nayebi ba jeune aza mama nanga nayebi ba jeune nyosa sala ngana bondela ke panza batu nyonso bayebisa nga bondela kaka mama na o makambo azo sala bondela kaka nazotama nazokenda ba église bondela ngai nakanga mama na ngai azotia biloko na sani ya papa na ngai au servir mais biloko na papa zate nga na lambi ya zate nga na lambi aye tango aye nga na bimi na ketika petite sœur ko talanga na bimi tango nazo zonga ya yebike bato bazate na tiki biloko nazo kota nazo mona yeso tia biloko na sani ya papa na koti pe ye wana koti yake ya michelaki
na bimi mbangu na kayebisa pete pete tsaka yebisi ngai okoya koyebisa nga te yo fanda wana ozela papa peut-être okopekisa ye alia biloko wana te nzamba lalaka te tina yaki wana papa za te na ye te aye nazopekisa papa ndimaka makambo wana te ye ata oyebise makambo kindoki nini akondima te nayebisi papa kolia biloko te longo buzoba wana mon deja ke papa neti azokotelaka ngai neti nini alie biloko na kata ngo aliaki yango ayininga nakomi bise papa boy longo mwana mabe be kuto komona ndako eza yo te bima je komi avancer papa loba n'importe quoi yeso ki papa zoloba ata soki papa zo bomanga zo betanga ta nini oto so akoleka biso neti muta ebite neti ba ebite papa akomi troublé seka biso mibale okobenga papa leki na biso aza kuna ndako oyebisa ye neti oyebisi mutu kan ndenga yina biso bale tozaka morali moko kana église tokobaka babizengi ya kaya ele tosala boni papa pe tozolinga tozalaka na shwati pasi papa na ebisa yo pasi nazoyoka pa mama wana pasi ekomelinga na suka place nyonso na kokendeza la musala na ke nazu musala donc batu mususu bazebisa vérité nga moko nzambe azolakisa nga bamakambo bene mpona mama wana mama na nga nasala boni na kozonga mama na nga nasala boni na kozonga me ekomi na suka talaka ti lelo azoboya na kota na ndako wana na fanda na ndako wana te na lala na ndako wana te ou bien babala ye mariage ba papa na ndako na kolo ndako na papa na ngala ngate na ndako wana te na zamwana te na ndako wana te na tsaka ye mal à l'aise ngate esengeli te na kota na ndako nzamba lalaka te na beli papa pendant 2 semaines pande pa petite sœur na lobitika na zonga na ndako nazozonga na ndako na kekuta bango nyonso kuna kokota na ndako te papa mo esprit pe zongi ndako na ngai eza ndako bana memi bana babomi mabala na yebisaka bango boza na esika kokete ndako na sombela bino yango boza bana naza na shwate siko yo zoloba ye akokende wapi atomboki tobima na ndako akangi ndako atomboki trouble asimbinga kutu na nzoto banzoto ekomido na kipete na mitiki kaka boma soko kubu njoko ndazaki na miso amoni mwana oyo bali bakotela patata na ye seke makamu nangezo simba lisutu afandi papa babimi ndeko na za kuna ke servir ye biloko na mesa comme d'habitude batiela ka ye o bango batiela ka ake a servir ye ngape na zana ngawana siko na sala kinesi moko déplacer muke na zali banda akezwa sani ya masuba na ndima kite papa tina za boye tata nanga donc na ba o baza kuna seka lesa ka bango masuba sani ya masuba épreuve za na zana sani na mimi cantine za wana non l'examen cantine yango wa ça cantine yango ok évoluer et je crois ba Olanda biso et maman baye na épreuve donc na kati ya nini sanya masuba ndeza na kati wana oui do masuba soki biloko nini soki makasi soki nini yango na yebi ça va to comme to ya pana ok to évoluer na ke na moni quand ndenge na tikela na ndako na fan na kiti azo ayena sangati ko na déplacer mo muke nza espèce oyebisanga ka kota na ndako tozaka na kata rupango toza clôture na kata rupango kota na kata ndako na koti azobima na chambre na sana masuba pembeni ya place batieli ndeko na yeye ko tia tela papa bilo ndeko ya mama na bino ndeko mama noko na biso azalaka kuna yepa mo lamba akoma kuna donc toyebite soki yepa lamba toyebite soki alamba ki soki mwasi muto apesa ki kende tia na mesa ebi ti ato chango na mesa ngana sana salon na mona nebi o bachele bilo chiwa ka mo discussion ka ndenge za na ndako ndenga zo benga na déplacer na ngamo muke na bimili banda na fani muke espèce obisanga kota na kata ndako abimili ya na chambre komi ti pembeni ya biloko ngweza na sani ngape sa le savoir que sani wana ngape makanise za te ke masuba eza na kati biloko mabiko za la kuna ngape na ibakite siko sani wana ya subela ka koma ko sala ba incantation na ngo eza sani na nga sani na yo sani na nga ça dit à retirer sani na yo
Pour ça, écartation. eza sani na nga moko na somba namona po azalaka soka siliki na ndaku biloko oyo asomba kosimba ngo sur te réchaud na ye ezalaka kuna cuisinier ya ye kosimba te soki kolamba te soki bwa nzungu na ye kosimba te namona sante na somba mo sani na nga ezala kuna eza kutu mibale basani yango moko na tika pa petite sœur moko na mema na ndaku papa peut-être akobotola nga sani nazwi sani na nga na kisomba papa malewa na nga to eloko na le namoni sani yango ye ti pembeni wana tango amoni nga na koti akomi kozodo tout près biloko alingaka sopa tango amoni nga akomi kozonga na sani yango ti na chambre nga pe tango namoni na sani na bisi epesa wana sani na nga sans le savoir que maso tout biloko mabe eza na kati ebisi pesa sani na nga nakanisaki parfois akobwaka ngo to nini nga moni nga papa zo benga na nga pesa wana eza sani na ngai akotango mbango aketango na se mbeto nga pe esprit bisinga kaka landela sani wana na ebisi pesa sani nga boya lobe loko te akia bombe na se mbetu abimi libanda tango abimi nga pe na koti na shamba na kase na ko banda kuluka ngo wapi moko na baina na fine na kiti siko na kombo landa movement nzoka na yepa zo landa movement ye azolanda mouvement nanga pona makambo mabe me nga na olanda mouvement na ye pona sani na nga donc yo zali juste nga nazalaki kutu na idée te ke makambo mabe ezalaki na landi ake na chambre tangu nga na tikali na salon ya ake na shanga na olande sima ake na donke na se donc njoka nda donka ata na suki sana ngo ezaka nga tango donke na se kalbi seka tie sana na sambe to nga pe na ozela déplacer pour nga pe na tikala kozwa sana ake sukola tana landeli mupne presque journée mo na fandika na kiti tangu na tali ake sukola na tali na sambe to na moni sana ngona tala boye masube polina mo biloko soki nino ngona eti mabanga so nino ngona kati esprit petit nga lo binjambe na kozwa sana ngomona na beli liboma beli kambo ko yela ngai pona yebiye déjà po bato bakoya ko comprendre te ke akomi boye pona boye esprit bisinga simba sana wana simba sana komo ko banga ta unatalika na ba masuba biloko wana na zwili liputa moko na chambre na zwa ngo na dindisi tika na zwa cantine ope yango na sukulela pona mona cantine moko basukulela ka bango misato na ndago tika na zwa cantine oyo na dinisa cantine ngamo na ke lisusu kuna na ke mona mwa ndambu pe ya masuba kaka le même solo wana na oyoka yango pe na oyoka na cantine po etala na kiboye donc place cantine eza na sambe tu place atie masuba wana biloko na ye wana na cantine eza na kata chambre biloko na ngamuko cantine oyo eza na kata chambre na bango donc ezaki na porte na entrée po tozaka porte moko de chambre moko kota na porte d'accord na ke na dindisa kuna na moni ngalo rien espèce zwa kaka biloko ngo bisina dindisa ngona kati na zwi liputa na finiki na moni epe abimi ngalo ndenga bimi na zwi pe cantine ngona tie place na fana na bimi na ngana salon na cantine azotuna ti akoti na chambre abimi mafuta eko pakoloka na veranda libanda na biso ngapeta na moni boya fanda komo pakolo fanga libi fona bima na bengi petite sœur na expliquer ebisika bima na bimita ni eloko mo tili banda na tali biloko papa nga amitelite na kati na bimitili banda to sala ndenge nini na ebisi na ebisi petite sœur to benga papa leki na biso oya fanda ka kuna to expliquer nanu na makambo nyonso ezoleka papa to expliquer papa leki na biso atikala ko répondre biso eloko te alobi pe eloko te donc place to zomona na papa leki na biso na to mona kaka suspect po papa na biso pe na ndako moko suspecta ka papa leki yango okomona ye mama na biso zana kati ya ndako oya yo okelala na chambre ba papa leki na yo eza na sens moko papa komi ko suspect biso moko bana biso ndi fosa na souci makasi ye moko po papa leki na biso na soka zana nzambe moko soki mama wana ndenga fandela kana biso na seboke afandi papa bokende liboso totala bino bokende liboso nga moko na misu na nga leki na nga azo voyager alinga voyager bazo voyager ye na mbali na ye bauti matadi bazana Kishasa babanda voyage déjà ikoza la 4 mbe 5 mois yango banda loba kende matadi poto totala yo papa tile le voyage baleki na nga koma compliqué tile mais voyage ya musala mbani ne fala batinde na musala bango moko peut-être ndenge bazo bomba vérité bazo comprendre ba kimayi donc azalaki na 3 bana o mususu akomi ko découvrir mama o neti azaka kana misala mabe banda ba découvrir makambo na loba kende poto totala yo mwana kima ndako ayaka te bazaka na baona matari bakoma ko fande sika musisi
na koyoka wana zoyoka lisusu oyo nga nazo niokola awa akomi lisusu kuna bazosola na bale po aboma relation na baleki na nga nyonso donc ozomona rankini na baleki bayaya propre bayaya propre na baleki toboteli moko toyokanaka te mama moko ye moto akaboli bana papa akoluka kaka moyen nyonso efaka bapapa ti ozomona nga bona souffrir touta bakongo na souffrir mpo na baleki na nga biso famille boza na bakongo famille mobimba biso nyonso touta bakongo ti toye papa azalaka na bambongo na ebele chance asomba deja ndako na ye ti toya toye na ndako na biso toya baleki toyaka kotanga nga na kati classe na nga mpo na baleki na nga nazouta bakongo nazalaka na baba maison na ngai nazoya makambo nyonso na niokwami me baleki oyo nga na niokwama mela na bango leki na nga mosusu mama na biso azodiabolize ye moto azwaki robe na oyo eloko na oyo kende funda ye na parke leki na nga kenda kofunda nga ti na parke nakenda te mokili kaka ekenda kosamba ndenge nini afunda ndeko na ye nini bato bakomi koloba nga moko kutu nakenda te bato baobenga nga kokende te po makambo bafundelaka nga kutu nayebaka te bato kaka nazoyeba mpe moto afundaki nga te bato kaka bake baverifie mo barelation kaka baverifie oleki na ye kuku olobi kuna ye mpe kombo yango nde baza yaya na leki propre de mambo famille makambo famille bimisango ye aboye asiami alobi donc akotina rankini tina babokilo baye kokota na famille bolingaka ye tazalaka ndoki aza bizaleli mabe c'est-à-dire mibali wana balinga yaya na bakote mibala baleki na nga bolingaka ye te mwana mabe azalaka ndoki leki na nga uta Luanda aofande pa noko na ngai chaque jour azobenga leki na nga banda koloba yango likamu nini yaya na nga salaka likamu nini kuna yaya na nga ndenge azalaka aza pe mwana moke ba telefone babanda kobotola jour akitaka ka na RDC alobi yaya chaque jour mama banda ko benga azopesa kaka rapport na banda ko yeba te nini ndenge moko ko kende pa na ye wana bazo solola mo mukie ngana lingaka ndeko na wana te ngana lingaka yete mama nini mwana na yo na lingaka yete omoni vi na ye kotikala ko bonga te soka sala umabe na ko yebisa ya ko senga yo bo tikano ata senga bolimbisi na ko ndima nanga me eza na ngona mutema te siko tango bayebisanga na banda ko kanisa baje baolo bana bango soki peut-être na répondre ye mabe peut-être na finga ni tingana ke senga ka bolimbisi nzoka nde bolimbisi one sala eloko te pana na ko sala na mama nanga eloko te donc ndenga za bongo ye ifolinga makambo na ye na age wana mama na biso akomi nango nzamba kosunga bokomona na age wana akomi nango me alingi kaka babote batia ye babote ou bien amemi yo quelque part na bar yo mona mwana aza na bar yo mama ofandi pembeni ou bien yo mama il faut que ezwila mobali mwana na yo mobali yango mpe kozwa batanga na ye batata mikolo bamisu bakoma badepute na Kinshasa wanenga ayoka koma depute na alliance mpe abala il faut aluka kutinisa bino na mwana na ye mwana alinga ye mama yo soko boyi makambo wana rankine koti ozama ye yango kotikala kana poso wana baninga na bakoma bakabelo tina masoko baninga na oboye baninga na oboye moko na banda omona oneti baje ponga na banda ko lingana ngata zo memaka bana mususu bazoke azo memaka bana mususu bazoke likambu nini okomona amemio na mama ayebi bakwe musu na Kinshasa oyo jeune fille oyebi te omona katozalaki na mama na bino to monaki na suka mi na kola mon Dieu mais azatara munene kandi komoni ye aza munene te azatara munene mama na biso bamoni mama na bino boy biso tanto komona moko mo mabe mama yo kutu koloba te même azolobisanga te me nazo meka kaka aza mama nanga même azosala aza mama nanga me namoni nakomi na suka pona nini nga moko pe namoni nakomi na suka na maloba na ye yo soko yebi te banda deja momwa okotikala kozala mutu te ata mbala malonga na nzela na yo te. Ok, merci beaucoup. Nazwa Yaya. N'habite biloko ni yoko compléter par rapport à makambo bon to bana to découvrir elo ni za na katcha ni ko compléter
na makambo oyo grande sœur na lobi par rapport ya mama moko mosusu na sutuka grande sœur aye na ndako na ngai aolela libumu pasi nazokoka te libumu pasi nga libumu pasi yango ebandi ndenge nini yebisanga nani abisi ngai na banda kotokisa mbala nabimaki na kwana somba mbila ntango na ye naye kokuta mbala na ngai natikaki papa leki na chambre na oncle bonga nayebaki teke mbala ngo eza ya bango nakanisaki mbala wana yango nde batikelaki nga na lia wana yo te Wana ye okay, grande okay. sœur nazo expliquer ye azo explike ngai mpo natunaki ebandi ndenge nini abisi ngai ntango bango babimi bayebisi mbala oyo eza ya biso noko na papa leki ye alobi te oyo mbala na ngai batikelaki nga depuis lobi naliaki te te oyo biso noko na papa leki basiliki mpo na mbala bayebisi ye kasi liati Kiko ye na imprudence na ye fala bomba ngo atika onka likolo ya cuisinier ake kosomba eloko mosusu po ya alia mbala. Asomba eloko ayepe alie mbala. Kolia mbala makambo nyonso bandi libumu pasi. Ngasike batiela ki eloko mabe na mbala wana po papa leki na noko bawelela ki mbala wana. Balobaki mbala wana eza ya bango yo lia. Libumu etikala kosilanga pasi teti tokena na sala ta libumu pasi ti tokenda koluka prophète na biso sambela ki pona ye libumu nde to sutuki libumu esili. Olobaki likamoko pona mambo soki ya maladi ya kokwanza bablomo wana lingi omeka pe to évoluer nango. Bon, tango nazalaki na ndako, tango na ye kobala après quelques mois na ye ki kozwa zemi. Tango na zemi na ye kobota. Tango na boti après 2 mois na bandi ko sentir mukusa. Mukusa makasi. Na mela bakisi peut-être na kanisa ke zaba infection na meli bakisi esimba te. Ba ebisinga ozwaka makasa boye ba makasa elongola mukusa wana nazwa ba makasa nyonso na sala esimba te. To bandi ko kendeka 3 mois 4 mois ye ko mukusa ye ko leka trop. Toke pa prophète na biso atambeli pona mukusa. Tango asambelaka epesinga mo 3 jours mo kimi ekoti 4e jour mukuse bandi lisusu. Tango mukuse ko banda wana mwana komi na ba 3 mois. Tango mwana yeko kokisa 5 mois mukusa mwana pe ezuye. Tokomi ngana mwana mukusa, ngana mwana mukusa. Après quelques mois mobali nanga pe yeko zwa mukusa wana. Tokomi biso nyonso na ndako mukusa mwana akwanja mobali akwanja ngana kwanja. Bon, na ba prière kaka ndenge nzamba atika bana na ete mendenge mukusa wana ebandaki koyela. Tango tozoluka nzambe tosambela mukusa wana ezokende ko diminuer mais mukusa njoto ebongaka evanda kimia. Maboko ebongaka evanda kimia mais maboko ekozanga te na njoto. Toko kokisa ba 2 ans na yeko zwa lisusu zemi mususu. Mukusa wana ezalaka ke diminuaka te ezalaka. Banda mwana azalaka na 5 mois wana nga kutu nazwaka ngo après mwana nga 5 mois banda temps wana tina yeko zwa lisusu zemi mususu mukusa wana eza. Na boti na maternité kutu batu bazotuna nga yango mwana mwasi wana kwanzaka pona azokwanja pona nini na kwanjaka kaka ozopesa mwana libele ozokwanja kaka obimi na maternité ozokwanja kaka après 2 mois mwana wana yeke kozwa mukusa oya bébé muso oya bébé donc deuxième mois yaki deuxième mwana azu mukusa mwana komaki mwana 2 mois mais azokwanja mwana 2 mois ozosanti ke mwana azoyoka mukusa. Yo tango moni ke place wana mwana azoka mukusa yo po landisi mo eloko bandi ko kwanja mwana o santi ke mwana azo sepela na mukusa wana to koma 5 mois mwana mukusa ba mbuma ebimie mwana azalaki pembe makasi siko ba mbuma wana ebimie njoto mobimba sauf que ne longi donc to komi mal à l'aise pona nite batika biso ba mikolo toza na biso na mukusa wana batika bana babimamba mbuma suti o mususu wana ezwaka na 5 mois tia kokisaka 2 mois wana 2 ans mukusa wana ezakaka mwana bima batashi soko tali mwana kitoko te donc elongi kaka nde ezolaki soki mwana oyo azaki kitoko mais soko tali njoto kitoko te mwana yeko koma mwana linga kufa
po mukusa bonga mko na tali nga mko mukolo mukusa o na yokaka ndenge ezala bongo mwana muke ya bebe boye mwana azokoka lisusu te si toke pa basala nzambe basambeli mpona mwana nzambe aye koyoka mawa ata mpona mwana ye kodiminue kodimine moko ya bongo me par rapport ndenge ezalaki ediminuaki bon mukusa ngo tozalaki soki basala nzambe basambeli okomona bapesi bino mo repo ya une semaine epa ye sata nango mo une semaine wana soka moni ke kimi ekoti na ndako ye wana aye lisusu bobandi lisusu donc ngande na banda kasikoyo nga soki na bandi wana kosutuka mwana bebe azui kosutuka leki muyana ye pe azui kosutuka ye papa pe azui akoma batashi na tamboli na basali ya nzambe nyonso bazoyebisanga ke source likambo eza epa mama na yo mama aboti biso mama oyo aboti biso deuxième mosala nzambe pe ayebisinga source ya likambo eza mama na bino nga mpona nini oyo deuxième motu lisusu azoyebisanga bon troisième lisusu ti quatrième ayebisi ngai mama na bino nga bon nazondima na ngai te après quelque temps naye komona grande sœur akomi na mukusa wana ye kutu na posa kufa azokoka te alongoli na bilamba nyonso po ayaka te na ndako na ngai alongoli na bilamba nyonso nazokoka te pe nikalukelanga solution na kokoka te solution nini nakolukelonga moko eyinda na ndako na makambo wana siko solution nini nakolukela o bon nazaki na huile d'olive na ndako na yebisi kende kosokola ponga kisi na ngai koma mai soki na yoki mukusa na ke na sokoli soki na kotisi mo mai na njoto na zwi ventilateur na tie omona moko dose yango wana soki yo po lingo landanga kende ka kosokola bongo yaya ki asokoli nazaki na mo huile d'olive na ndako na pakoli ye na prier pe nzambe ye kopesa kimia mo kimia ekoti mais ezalaki kaka mais par rapport ndenge ezalaki wana ke azokoka lisusu kosupporte na bilamba te par rapport ndenge ezalaki wana ezalaki te alati bilamba continuaki kaka azalaki na chéri na ye bazalaki nene esika moko tellement ke azalaki azokima menace na ndako azokende kuna epa chéri na ye soki azongi na ndako menace soki eleki ake epa chéri na ye chéri na ye pe aye kozwa mukusa epa komi njoto bango mibale bakomi ye pe akomi ndenge ye moko mwasi na yebisanga soki otali njoto na ye mobali azalaki chauffeur akumbaka me komona aire mosusu atelemisi nani mutuka kuna bandi kokwanja o mukusa eleki ntango ayebisinga na ye komona grande sœur aza nango mobali na ye pe azwa ngo après quelque temps naye komona papa pe na ndako mukusa ezwi ye papa na bino papa na biso oyo aboti biso papa pe aye o penika nayaki kozwa mukusa kuna epa na bino nayebisi ye papa bon nayebi te me nga moko nayebaki deja source likambo wana ndenge ezalaki onga nayaki kozwa mukusa wana mukusango biso moko kaka ndako mobimba toza 5 me ngai kaka na papa na biso ezwi bango kuna biso moko kaka nalobi oui seke ya solo balobaki source ya likambo mukusa oyo eza mama po bisika nyonso nakendaka namona nga mukusa wana te me ekomi kaka na famille nanga kaka ndenge tobota boye seke source ya likambo oyo ya solo eza mama na biso. Ok, merci maman parce que tant il va payer moi pour solo maman vous avez bien makasi parce que là on y yo oza ko accuser que maman eza mama et puis tant yo kai makambo wana ozaki ta okutana mama kosola mama mbo alingaka biso te kokutana na ndenge okosolola na ndenge okosolola na ndenge ni tolinga kosola na bato baza proche bayebisa ye oyebisa ye likambo ngo eza ndenge nini ako approcher yo te toka mona tomona ndoki moko ye koboma ye yo moto oza pe na mbongo te grande sœur ayebisinga nazalaki kuna na ndako ntango na bimi ndeko na ye azoyebisa ye yo ozotolere na mwana oyo ayeyaka na ndako awa wana noko na bino noko na biso noko na biso azoyebisa mama eputaki ndako na biso yo ozotolere mwana oyo ayaka awa. Ok, merci beaucoup. Donc ndenge toza boye mukusa wana ti lelo ndenge tozosala boye mwana kutu na tiki ye njoto na ye kala bango nzambe kutu biso apesa biso mo délivrance ngana papa bango nzambe kutu apesa mo délivrance me ngai lokola na yebite na mwana mo mukie na bana naza na bana misatu kuna mususu a 12 ans mususu 4 mususu 2 ans oya 2 ans njoto na ye ya mibali boye eza ya kopola butu mobimba ya lelo mwana lalite maman j'ai mal donc très bien je crois bandeko bolandi bravo Jésus le entre yaya na leki ba yeko biso to lobité ba on dit ba lo bolandi histoire
que makamozo le cause ezali maman bon maman yaya nena meka pe ko tuna parce que tout comme derrière presque tout chité avant que tout la biloko boyeli biso ah ce sont des choses vraies hein? Ya blo mo vrai maman niko yino na aginin point bon banda na koma mayele na santaka deja mama linga donc banda na koma deja mayele nazo yebake yo tata na ngana mama nanga na banda ya komona ba difference na ndako akotya biloko na baleki nga akotela nga biloko moko na kolia na tondi te azo sala mo makambu moko boy nga sikona banda ya comprendre chose de ato solana mama ko solana mama na swatan ya kosola na réponse analo banini abanda lo beloko te abanda lo bakaka bino bana bozala kaka boy bino bana tangwana oto banda osola na ye so idée ya mama pona yo fallait nini ozala mwasi ya ndumba osala ko donc idée ya ye mama na comprendre te ti lelo soki pe likambo alingaka sala pona nga na raisonner net likambo alingaka sala pona nga irata net nini pour expliquer bon pona nga voilà selonga na kizaka kaka mama na biso azana milimo mabe na ndenge nini ndenge tobotami na bandeko na biso tokoma komona na ndenge akabola biso tokoma komona par rapport bandeko na biso po maloba pe bimaka lisusu epa bandeko na biso bazala moso batutani kuna maloba ekoma obima lisusu ba wana bakoma koloba lisusu mabe ya ngambu oyo bazalaki plasi tokoma kodala ntango bakozonga na bazongani na bango mais biso mo temps oyo bazwaka bakomona parfois bamoni ke mo avantage moko ekomi omona parfois bane awuti mo quelque part obeni mo avantage wana bakolinga baflato mo leka moko mabe wana ekomi kobima oyo bazalaka kuna na mama na bango très bien bande walandi je crois tolandi bayaya ne balobi mais bayeli biso eloko toto découvrir ensemble na bino ndenge yaya lobaki ke ye moko amo ndenge sani na ye donc soki suksi lelo oyo la grande azobala te la grande azobota te parce que maman a récupéré deux biloko eza ya vi na ye eloko ya liboso sani na ye olielaka na kabini asokolelaka to mibala zwi sani pourquoi sani asubelaka yango ndenge yaya alobi akotya yango soki balambeli papa na bango biloko kolia akotya pour kaka papa bango donc c'est-à-dire asalela papa babenga yango na yebi te soki kisi mais kisi yango asaleli wapi na sani ya mwana ne mwasi alingaka te et puis kantine mwana asokolaka nde yango asalamaka donc so mwana ake kosokola ya mwana asokola nzoka nde atye botutu donc aboya mwana na ye alingaka mwana na kati ya ndako baza bapesa banimeo na bango telefone ekotikala bapesa awa bango boye bobenga bango po boyoka bango eza banga basomo donc bravo Jésus nayebisaka bino yana basurprise mosusu pe bauti mosika bauti précisément na kamunganga na mbinzo zone bato bayebi mbinzo zone baza bato bauti na Congo central précisément bazali banatif ya Tchela bato bayebi Tchela bayebi Tchela donc bafleve wana bakota bansingini na donc baza bato ya Tchela bakuta kuna donc ce sont des bayombe des pères et des mères mais mutu azo combattre bango mutu mosusu te leur maman oyo aboti bango akaboli bango ye ana leki to wana bakoma mpe ya ye ye alekala bango mabe surtout yaya liboso na biye na ye koki koleka te aomona bolamu te et puis alobi ke ye tia kokota na cercueil baobeta cercueil ne motema mama ekiti ça c'est quel genre motema mama nayebi te je crois na la réalisation nga nakoza makasi afungula eloko wana yo olingi yano mingi nga namemaki yango po yo mto memo banana na ndako tio ye nango awa ça va bofungola alors kantini mutu asokolelaka ta ndenge komi eza makambo ya somo ok c'est bon papa eli bozwi yango bozwa na kati boki solo solo moko ezali awa eza terrible
Ça va. Ça va. Ça va, quand même. Tout la publicité pour moi, tout ça. La publicité pour moi, tout ça. S'il te plaît, parce qu'il y a un failli plateau. naye kopesa témoignage na oyo nzambe ya ozana asaleli nga na ndako na ngai mwana nga banda koloba te bamédecin badiagnostikaki ye autiste meng naluki natamboli naluki bapaster babondeli esimbi te nkomsu navandi kaboye nakwei na youtube na chaîne namoni papa moïse ayebisi nga alobi bosana nyonso so baproblème na yo tya pembeni metalela nzambe tika jésus christ de nazareth azala au centre ya vie na yo bana nzambe nasalaki oyo papa moïse ayebisaki nga nazwaki jésus christ de nazareth na plantaki nakomisaki au centre ya vie na nga intérêt na ngai nyonso ya ngai ekomaki kaka centré devant jésus christ de nazareth naye koleka délivrance après une semaine mwana na ngai akomi koloba mwana na ngai soki ake classe akozonga bamaîtresse obi mwana akomi koloba esengo ekoti na vie na nga médecin oyo adiagnostikaki autiste médecin wana kaka ye moko nda change maloba médecin alobi o me namoni changement esalami namoni mwana akomi koloba namoni mwana autiste eza lisusu te me eloko nini esalami nayebisi ye nzambe ya ozana nde asaleli ngai bikamwa mwana na ngai akomi épanoui vie na ngai ekomi épanoui nga moko nakomi épanoui mwana na nga koyemba nde koyemba récitation nde récitation na yango nakumisi nzambe ya ozana nakumisi nzambe oyo asali na kati ya vie na nga meka jésus christ de nazareth komisa yo au centre luka délivrance ndoko mona bikamwa na vie na yo nazwa délivrance na nga natambola epai ya bapaster nazwa eloko te me na nzambe ya ozana ya papa moïse bikamwa ekoti na vie na nga. Shalom, shalom peuple de Dieu, bana ya ozana naza na esengo vraiment mingi ya koyebisa bino ete nazalaki na dépression etungisi vie na ngai vraiment mobimba pe musala na bandaki kozwa te naluki badelivrance epai ya bapaster ebele me bakokaki kodelivre ngai te alors ntango nakutani na papa moïse kaka na prière moko échanger makambo na ngai nyonso dépression elongwe nazwi musala makambo na ngai nyonso efungwami alors nakumisi nzambe ya ozana mpona oyo asali na bomoi na ngai nalobaki deja awa yesu liboso nyonso na nsima baoyo batambola partout mpona koluka badelivrance partout oyo esimba te boya epai na nzambe nde bokobika nazokozela bino na moto. Bandeko balandi, je crois ya makambo ya somo sobo yoka ki eloko ebimi na kati ya plateau. Nous avons compris que c'est tout un esprit d'envoûtement. Comment mutako suba ça car je vous dis ça c'est des choses donc maolo ba vraiment ebimi ya te derrière aussi ça va donc tozo prier pour na bango to samela pour na bango ils a mis ça la ça ils a dévoilé ils a son effet mais il faut les kana prière. C'est important, tout ressemble à pona yaya, tout ressemble à pona petite chonaye, et puis après yango, tout bima la cantine wana, tout le essence, tout tumba yango, beaucoup monde a tout tumbango, et délivrance c'est ça makaka lelo. Ozali très important. Abane wana biso ya basi. Na yeb sa batelo ko mo très important. Oyo na lingi batu nyonso, il faut ozana yesu na kati ya vie na yo. Il faut que ça vraiment na Yesu. Babi Christ ayaki pour na détruire les œuvres de l'ennemi. Misala satana oyo mona nde yango oyo. Oyo musala oyo to li menato sala. To ça na chaque fois bravo Jésus. Boy aider biso na ba prière. Na sepela mi na groupe ya soutien bravo Jésus. Nza pa mola bino ba maman stream tout le monde bazawa na tra pa mola bino parce que bino penane bo sala rake. Bo sambela pona biso
pour la musala ou eza malamu. En tout cas, soutenir biso ba prière, c'est important. Tala la grande, moi si mon nene boy. Atkali ko botate, atkali ko balate. Maman ya botiye. La grande azana fiancée nae, nabi la grande azana fiancée nae. Mais maman ye moko ke ko luka fiancé pour na oyi sabi ke moi so vivre na za kandoki. Mobala resista la ni famille ya mobala ebisi bango. So botiki mwana bino ko kufa. Pour revivre na mwana ndoki. Mwana ndoki nani? Mwana o mama yeba misal bumuna ye. Nda so la kelage mabe. Alubis encore une fois que yo ngai ni na fona kunda yo. Oh Bible obi ke non. Mwana nemta kunda mama. Mais mama zo luka kufa mwana na ye na bi kufa mwana liboso. Na comprendre que mwana liboso to a toujours na bitumba. To taka biso bana liboso to a tout. Mwana nyoso liboso zo la nanga za pambola yo. Bitumba zo me mawana ya parce que papa étoile onza ma check na mutuna yo. Na bibana nyoso liboso nza ma pambola bino. Et yaya leki na ye a comprendre que yaya zo nyoka mo. Leki nenga za wana denga za kata plateau. Maman est mon boc, elle est malade à Koukouanza. Vous voyez, maman est moko. Ça fait 4 ans. Malade à Koukouanza. Mais nous avons un Jésus. On a plus que ça, les colas makambo. Yes. Oh, quand on l'a bas. Bravo Jésus. Et là, pour battre, je crois qu'on a un bangoana. Si vous avez le numéro de téléphone, vous pouvez vous donner. Maman, vous pouvez le numéro de téléphone. Oui, là-bas. 085 085 45 45 29 191 Roban de la quoi une fois 085 donc tu plus 243 85 oui 45 oui 29 oui 191 s'il vous plaît vous bengi vous déranger vous bengi vous passez la conseil celui qui a besoin de aider là je vous dis vous bengi soit bomi papa chic tu vas n'engager au commissaire naïb batemte malam bazali pour na commissaire ou ezali lokola lisungi mais maman to luka pour maman to benga ye maman goya na plateau to tu na ye eloko nini ezali ki ya linga mo na moi cité ya yo ko peut s'appeler numéro na yo ya téléphone 089 ouais 92 hein 49 705 bandela 089 92 49 705. Ok. Voilà le numéro. Ezali ya leki na ye. Ya comment ezali sur nani? Elia. Ya ele bon maman. Venika. Maman Venika. Baza ya na leki ye ya liboso. Atikeli leki na ye ezali lokola libele. Donc leki na ye atikeli ye wana. Ba on baleni maman zo combattre. Maman. Maman boti on ta combattre ba. Mais à combattre de boso nani. Ya parce que mon nyo so za contact nande kwa moi si directement ko pende mi ya maman. Donc bino fo sala kana bino ya sala ye moko. Donc, je crois au inako bayangwana na libo poussa to fukama. Ok, mukangi misnabino. Nzamba makokinyos. Bible lobi nanga mukanda Romains chapitre 8 verset 1. Il y a aucune condamnation ba ono so bazali na Yesu. Il y a aucune condamnation. Lobi vous connaissez la vérité vous affranchira. La vérité c'est Jésus. Père quand les bâtiments comment on a quatre bravo Jésus. Bah il faut exposer misala ya Satana. Et na croire que les lolo là. Et ça pour seper là. Parce que Satana a doit dire t'es embellé comme voûté. Il y a aussi n'importe quoi dans la vie na bango. Mais moi na croire que Yesu Masia au quotidien comme na bango pour pécher bango raison. Dans le nom de Jésus. Na comment na Yesu Masia. Ce dans la biloko bachaki na kata vie na yo. Bachaki masque de vieillesse, bachaki blocage. Baba ke yo na vino otika ko bala te. Oh, ba kosi. Lilo ba suka ya via mutu. Eza pa ko lo Yesu Masia. So nzamba tsheko na mukila parce que yebi ke eza na Adam na yo, yo za Eve. Mwana on dit que bravo Jésus, to ko célébrer mariage na yo. Na komo na Yesu Christ na Nazareth dans le nom de Jésus. So maman na ko tshama masuba poso ko la ba mona ramvoutement, ba mona kayote, mais biso to tshema makila Yesu Masia. Makila Yesu Masia yango zo peto la vie na yo dans le nom de Jésus. Et na samela ko une fois pona la grande. Mouche o za mokusa. Mais Yesu Masia na bandis ko changer makila na yo. Na zu makila Yesu Masia ko na kati ba veine na yo. Et longula o ezali mi pepe nyos. O nyos ko na makila na yo pour que o kuanza kandak mobimba. Et na croire que makila Yesu Masia lelo e ko racheter vie na yo dans le nom de Jésus. Vie na yo pambwama.
via mobile n'est pas maman, via bana n'est pas mbolama, dans le nom de Jésus. Na couvrir bino na makila exclus Nazareth, dans le nom de Jésus. Miss mota mo ine komo na bino, kaka miso alola. Oh no sa ko meka simba bina bina simbi Yesu Masia. Bina bino banele komi libanga. Oh bino boko kwele la ko panzana. Oh kwele la bino akobukana. Na komo na Christ Jésus de Nazareth. J'ai ainsi prié. Amen. Amen. Ok. Bonjour la place pour Fanny. Merci beaucoup. Je compte comme la souka à notre émission. Toujours zoa cantine wana masuba wana. Toujours bimanango, toujours tumba yango lelo. Donc musala bravo Jésus zaka la tête yambi batu. Mais yape parce que tout l'an appé ba délivrance na bango. Et pour la continuer musala musuto osala ngo sima. Mais to tumbango pe bo monango ndenge tozo tumbango. Mais maman no komena nani? Maman Sophie. Maman Sophie to ke nambinzo zone. Toko zoye to yene ana bravo Jésus. Il faut moi na tout na maman o inilanga nini. Soka lokota kie il faut yebisa biso. Ce pe a moi na so il faut. Tu pas ngara chali kam moko mesimite ye faut yebisa biso Maman Sophie. Amagara na matata. Moto bengi ona na zandu na matanga. Anoka ngiso téléphone. Donc on est dans notre première la premier épisode, deuxième épisode maman osala awa. On a 20 heures comme ça, tu prier.
Chez Biso Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo.